Fali azaya kupola. Fali azaya kudinda. Fali ifo azua siga nini nini sauvetage ya titanite kasi. Awa fere siya kangie kachi. Fere siya kangie klebo wa. Fere apetio morodi. Fali azaya suna plasa ya kupe melati. Mwaya pe mapezati. Bakangie pe na kachi. Azako pompeye kata. Yolo baka. Yolo baka. Lelo moni fera komi ko tuta e. Mwaye asaka na yusu ezate. Ba verite obino bolinga kato lo bate. Yangwa to komi ko loba. Sika... Bonjour la famille. C'est toujours Gilmas na kacha ba analyse organique. Bandeko nanga o bolinga ka la bonne musique. Bolinga ka culture ya Congo. Boza la toujours wana pona ko partager ba ko commentaire na ba chaîne oyo eza ko lobela musique avec ba analyse organique, analyse objective. Botia ba jeune ba commentaire so bo se prene émission, boza ne loka ko bakisa botia na boîte ya commentaire wana eza gratuit pona mutu nyoso. Ona na s'abonnerte place abonnement eza nango gratuit eza ko cliquer et puis au komi abonné na kati ya chaîne ya Chronique du Net TV. Ba makambo nyoso ona nazolo ba pona Canada, ba États-Unis. Bao baza kutini langa message ya kuzua ba contact wana. Bo kende na Gilmas le motivateur. Kote kuna bukuta ba emission ebele. Alors awa ekomi kaka place ya ba kongosa. Ya kusala ka ba analyse organique ya makambo. Otozo yo kana rezo sosyo otozo mona. E pi soto zana posa kubakisa kelke shor tubakisi. Alors ba oyo ba joka ba popol mupasula. Ba tuwebele o ba lubaki. Ekozwa Congolais Santa pour kende kobeta yu arena lelo ba vérité bozomona ke bilobela ba flatterie eza bien te na mokili flat batu oy baza pemeni ya Fali chaque fois na lobaka vi na bango mobimbeza pona ko flatter Fali vi na bango mobimbeza kaka kozwa moi ba visibilité ya ba warrior oy baza nanu na koyoka kabalukuta ki pure nane nani mutanga kutu ko tia makanisi ke fera ko bimisa date ya yu arena et puis batu basomba ba billet eza la presque sold out na kati ya espace ya 3 jours ki ya cri a cela ena lobaka Fali a construit carrière na ye mobimba na mlukuta. Combien de batu balanda ki nga attaqué na ba menace de mort batu baze ko benga nga partir à Londres ke ba ko bomanga so na continuer ko lobela Fali ba ko sala moyen so ba contacter nga po ba sala moyen so ba yebe sika na za po ba sala nga mabe lelo ezala ba Gauthier Sey après ba 3 ans Gauthier Sey baza ko ya baza ko confirmer ba maçon jo na za ko bimisa pona lukuta o ezala ki entouré na musique ya Fali. Joka aye na poto. Popol mpasula mtozala kana poto depuis kala. Me joka aye koya. Mazako ya na lukuta na rezo sosyo. E puis pona kola kisa Fali ke ye aza flateri ya solo. Azo lobakye. E ko zwa Kongole pli de santa ba siècle. Po bake ndeko beta yu arena. E me se ki ne kompra pa l'évolution de la musique. Ye mutu yi amona ki ba makambu ba exploit oyo fere asala ki na stade de martyr. A part stade de martyr, amoni makambu fere asali na ba Adidas arena na ye. Double arena avec ba streaming o nanu Fali asala te. Exploit ya boye nanu Fali asala yangote. Me ozo mona bango ba zole kake e ko zwa batu santa po na ko beta yu arena. Eko zuwa santa po batu basa la makambu oyo Fali nano Fali azo sala. Mena ki lelo batu ya Fali bango moko bazole kana rezo sosyo koloba Fali ouverture ya ba billeterie na ya yu arena ezana oya moko azolo ba ezalaki 21,000 mususu azolo ba 25,000 de personne ya Fali bango mibale ba communicateur ya Fali bazana ba nombre différent ya ouverture ya billeterie. Soki ezalaki après une semaine wana moko ko lobela ya lundi mususu ya vendredi pour comprendre mais bango nyonso bazolobela ouverture ya billeterie moko azolo ba 22,000 mususu 25,000 déjà maçon jango wana bazoya kaka kolakisa ke ba ya Fali nde ezalaki bango nde basomba ki mingi koleka faire. C'est ça eza musala na bango il faut baya kolakisa il faut baya kokosa avec ba preuve ya lukuta ki fe Fali nda zo sala mie koleka Fali e koleka fer me na
monde ya lelo, monde digital ya lelo, oyo mutu na mutu waza nango na ba telefone. Telefone angeza wana, soye na kena on ordinateur na nga. Na kende kaka na Ticketmaster, Natali, fali, ate, az, nani fere lelo azote kakombie. Fere lelo azote kakombie. Azana kombie de billeteri, na naba billet vendi. Ticketmaster yango moko zo lobake, eza e ba kategori preske nyo seza eprize. Sika mtu loko la joka, ifu aleka na rezo sosyo, botu na epe kesyon, nenga lobake eko zwa santa po batu baki ndeko beta yu arena. Sika fere asali uvertiri ya billeteri, aveke nombra ba billet vendi koleka fere, koleka fali. Eza kaka ye mtu alobi yangote, ba chene nyo so ya France baza kolobela ye, nini, site internet ya Ticketmaster eza kopruve, URL na bango moko na website na bango baza ko confirmer likambo wana. Sika makambo ya kisanta ezomona na deja ke baza wana pona kukosa, baza wana pona kuflater fali. Fali soki azalaki mutu ya mayele. Yango na lobaka toujours fali azalaka pona nga na yebite. Kote muziki fali azaka na ba avance oyo akotelaki réseaux sociaux ava baninga, mais cela signifie ne signifie pas qu'il est intelligent. Malgré ma mensonge lokuta naye le lotozo mona ke mayele naye eza limité, parce que un homme o azana moi mayele ya boye azala pembeni ya Jael Show, azala pembeni ba ya basoki Alexi Wechi, azala pembeni na ba Joka. Aye moko azomona ke ce sont des flatteurs. Bazolo ba vérité te. Sika fallait ko évoluer ndenge nini soki azo konté na batuana. Fallait ko évoluer ndenge nini po soki ba nombre o batuana baza ko pesa nda azomona ya solo. Yango bozomona fallait soki nina ko kufa. Azo sila musicalement aza déjà produit expiré. Produit omu taza na posa ko exploiter li sous te. Akome neka kaboy. Moko mona kaka telemaki batu na yes, parce que soki boza batu bozoya na ba preve, boya na ba preve, bo la kisa biso sika, na tie ba Bev, na tie ba Thierry Mombaya, ba Alexi, ezala ba nani oyu, ba Versace Louise, na tie bango a defi, boya na ba preve ya Ticketmaster, bino, boya ko la kisa ya, fa, ya feri gola, batu ya feri ba zolo ba, aza na pli de 25,000 billets vendi. Boya sika na ba, bino pe bo kota kuna, boya ko la kisa biso ke, batu ya feri ba zo kosa, boya ko la kisa biso. Parce que soki ezalaki lukuta, ne deja boza koya, eri bo loba ki makambwe ba silver wana, boya ki eh, na ba bozo ya koloba, mais au moins de, ba Silver na bino ezalaki deja lukuta. Ba salaki Silver mena ezalaki na kondisyon moko boye. Makamweza okende liboso. Boya sika ko demantir ba nombre de billets vendi ya feri. Yangone tozo zela. Boya ko demantir ba nombre ya billets ya feri gola. Paske soki bolobi ke bino nde boyebi makambu, boyebi internet. Boya ko lakisa biso ba to yebi te. Paske na mwa konesas na biso ya muke. Connaissance na biso ya muke tozo mona ke ba billet ezotekama etekami deja mingi koleka ya fali. Soki bokebite awe kozala fere a vendi plus de 40,000 parce que ya fali zalaki fere fali a vendi a peu près zangina ba a peu près ba bomba ki koloba vérité ba tu ya yo rena pe bazalaki na incapacité ta koloba vérité. On dirait fali il a corrompu ces gens-là. Parce que c'est inconcevable, bon, bah, à peu près. Il y a, États-Unis, à Beta qui est là. À Beta qui est là, qui a été qui n'y a. Il a fallu, bah, là, qui était pourquoi, qui comme nombre de billets. Bah, là, bah, à peu près. L'oukouta, il y a un point d'interrogation, ça, wana. Mais au moment où ça, là, n'a la émission, bandico. Au moment où ça, là, bah, émission, ce, bah, continue à Ticketmaster, kaka, binomoko, boko mona ki, bah, nombre, ya ba billet o ba place eza épuisé ezo bangi sangana ke nekoloba eza ekomi déjà sold out ena komi ko banga sika ba oyo ba lobai ke koza eza impossible mutu abeta déjà na meni choyo ata so mutu asombe billeté fa faire gola ko beta parce que asia lekisi ba 80% ya sale ya nombre de billets 80% sika batu lokola bandeko na biso ba joka ba manix. Boya ko lobela biso pe avec ba preve oyo bo moni e pa ya fere keza ya lukuta. Parce que bino makambo a fali eza verite. Boya sika na ba preve ya kolakisa ke makambo batu ya fere bazolo ba eza lukuta. Yango nde ngana za nango posa. Mais si ce n'est pas comme ça, bino ba gulwa, bokota na distraction te.
parce que soki botsombi bosali sold out te ekoza la cause ya distraction na bango et puis bino boza ko mema mana distraction soki bo se focaliser na ko somba billet bota la nombre ya ba congolais o baza na France wana tozoka na Paris boleki déjà 40,000 attention to longoli bato ba kendeke église to longoli ba combattant boleki ka 40,000 sika soto bakisi ya Belgique botier ya Allemagne botier ya Angleterre botier ba pays scandinave na ba Allemagne kuna mais ekoza la scandale ekoza la scandale et puis makambo tozo lobela tozana na plus de 5 tozana na 5 mois poli kambo oyo esalema mais na moins de 2 semaines toza déjà na ba pli ya ba 30,000 billets alors comprenez la suite. Concert nini date moko ya concert dans date moko kaka ya concert moko mi balete date moko ya concert et ningisi monde naba annonce ya fali o ya tiaki ya date na yeso ki ya ba 5 date na États-Unis na Canada batu bazolo bela ngote a plus forte raison bo la kisangasika qui est meilleur na qui est qui a plus d'actualité, nani mutu baza ko lobela mingi na communauté sur les affaires été parce que naba baza ko yana ba contre communication bazo yana nu au moins 80% ya masolo wana les affaires ezala ba bev ezala ba oya mukusona ya pygmé wa za so équateur so ki ya Congo elingi so ki nani yepe ezaka fait mutu nyoso oyo o alingi batala ye walingi ba parce que batu ya fali ba comme sika bango bazolo ka nombre de vie eza suko lo ba vérité te baza ko ya na ba lukuta juste parce que po batu ya fali ba ya fali balinga ka lukuta yango fo ba memela bango lukuta me bango na kacha mitima ba yebike fali aza ya kupola fali aza ya kodinda fali il faut azwa sika nini nini sauvetage ya Titanic parce que awa fera sia kangie kachi fera sia kangie kleboa faire la bête yé morote, fali aza sou na place ya kopé melate. Mwen apé ma pe zate. Ba kangye pe na kach. Aza ko pompe ye kaka. Yolo baka. Lelo moni, faire la komiko touta ye. Mwen asaka na sou zate. Ba verite ou bino bolinga kato lo bate, yango to komiko lo ba. Sika bino boko tika la ka na lukuta. Bokotika na lukuta. Je suis presque na suka émission na nga oyo. Bino ba oyo bolaninga tina minute oyo. Ezala ba ndeko na nga Madi Wembo, Jimmy Wembo, ba Christelle MM, ba Sandy Bekate bino tu. Na pesi bino ba mbote ya tro. Me bobo sana teke album ya Petit na biso jeune frère leader Inosbi eza ko bima kala mingi te. Album eza ko ya na mupepe. Kote rumba fere sa kache. Faire go la zo ko kache pe na fali. Kote kuna kote mopanzi ya mizika irbene sika fali ya mekako kimela. Inosbi aza na e kache. Aloro, boke ni kosomba babie yu arena wana boto ndi sayango. Bagoluwa na bagoluwazi, bagladiater na ba batayo ya faire go la. Yu arena zana maboko na bino. Soki bolingi ba sale eza la vide, kaka bino. Soki bolingi sale wana eza la ya kotonda, kaka bino. Ona lubakite. Gilmas mutunabino, a plus.